On a Proverbe 14, 1 à 3. Proverbe 1 à 3. Soki toleki na Proverbe, tokotanga na Matthieu 6, 33 à 34. Matthieu 6, 33 à 34. Soki tolongo na Matthieu 6, toke na Matthieu 5, 33. Référence na biso ekozala na Jean 2, 5. Na 1 Samuel 15, 22. Jean 2, 5. 1 Samuel 15, 22. Thème na biso nde toyebi na lingomba ezali réconciliation. Sous-thème na biso ezali Mama Mwilu, modèle de leadership. Entre parenthèses, on va dire que ya Mama Mwilu. Soki tozwi totanga Proverbe 14, 1 à 3. Mwasi ya mayele akotongaka ndako na ye, nde oyo ya zoba akona bato ya mayele iko bikisa bato. Après tokei na Matthieu 6, 33. Matthieu 6, 33. Boluka liboso bokondi na likolo, maso ekopesa melabino. Wana na Matthieu 6, 33. Toke na Matthieu 5, 33, 37. Matthieu 5, 33 na 37. Mutu ezali po na ndai. Lisusu 33. Matthieu 5, totanga na numéro ya 33. Lisusu boyoki ete olobanaki na bato na kala ete kata ndai na lokuta te, nde osukisa ndai na yo epai na nkolo. Nakomba tata mwa Molimo Santo. Tobonde. Nakomba tata mwana pe Molimo Santo, tata nzambe kolesi masiya papa singa. Papa atikato kumi sa nakomba tozali kolinga. Obateli biso kobanda na mokolo ya le 27 avril 2019. Okomisi biso lelo mokolo ya le 27 avril 2020. Ya solo tokoloba nini ezali bolingo na papa, olingi ezali la boye.
ya solo ezali mokolo monene oyo mama mwilu olongolaki nzoto na yo ya mosuni mpona kolata ya bokonzi. Bopona misolo epai na ngai nakoki te nini na bapa ya bana na yo oyo nanu elobami te nyonso esi elobami. Nasengi na yo mama mwilu yo moko loba kati na ngai po ete maloba oyo ekobima ebota mbuma na ngai na bana na yo eko kosalisa biso po ete toko kosepela na nkembo na yo. Elike na biso ebandeli suka topesi epai na bino basato tata mwana molimo santo senga manso. Amen. Amen. Na kombo tata mwana pe molimo santo. Lelo ezali mokolo munene. Me mokolo ngo pe ezali lendi. Totiki misala na biso nyonso toye kati na esika oyo. Na biso tozalaka awa na ba oyo bauti na libanda. Toye awa pona nini? Po toyebi mokolo oyo valeur nango. Ezali mokolo ya munene pamba te soki ezalaki mama mulu asalaki oyo ya kitoko te me ngai na yo tozali awa te. Kasi soki tozali tozokumisa mokolo pamba te ezali mokolo munene oyo mama mwilu asalaki ete ngai na yo tokoma bato. Nde yango tovandi awa. Mokolo yango ezali oyo mama mwilu lelo le 27 avril 2020 toye kosangana esika oyo. Kasi tokotuna mama mwilu tolobaka kaka mama mwilu mais soki tokolobaka biographie ya mama mwilu tokoloba yango parce que bana bazokobotama mingi bayebi te. Bayokaka kaka mama mwilu kasi bana po bayebaka histoire. Biso tokoleka kasi bango bakotikala bayeba mama mwilu azali nani. Mama mwilu ye abotami na le 7 mai 1880. Village ya mama mwilu toyebaka te. Mama mwilu village de bakotuna yo pe question parce que ezaka soni bakotuna yo biographie ya mama mwilu toyebi te na bapaya ezali soni. Yango foto te ya kabana toyebaka. Mama mwilu village de ezalaki Kingombe. Kingombe wana ezali mboka ezali pembeni ya Nkamba. Bamboka yango ezali ebele le toboka Ngombe Kintsuka, Batsala, ba weno eza mboka ebele ya Nsekla Nkamba. Parmi bamboka wana mama mwilu pe mboka neza yo komona ngo Kingombe. Mama mwilu abotamaki na tata na mama na ye. Abotamaki neti biso nyonso tobotama. Kombo ya papa ya mama mwilu ezalaki papa Mfuka. Papa Mfuka nde kombo ya papa ya mama mwilu. Mama na ye ezalaki mama Tuba. Mama mwilu pe azalaki na clan. Neti biso ozalaka ba clan. Ye clan na ye ezalaki Kizinga. Nde clan ya mama mwilu. Na mabongisi ya papa Simon Kimbangu mama mwilu ndenge ezalaki bolingo ya papa Simon Kimbangu ndenge abongisaki mama mwilu ayaki kobala na papa Simon Kimbangu. Avant bana papa Simon mama mwilu azalaki baptisé, babatizaki mama mwilu. Na le 4 juillet 1915 mama mwilu azalaki baptisé elongo moko na papa Simon Kimbangu. Siko babatizaki ye wapi? Foto babatizaki ngai na Bongolo na centre ainsi de suite. Mais mama mwilu azalaki baptisé na rivière Tombe. Rivière Tombe wana ezali à côté ya mission protestante ya Ngobelu Tete. Nde rivière Tombe wana nde mama mwilu na papa Simon babataki bango mibale na papa Simon mama mwilu na rivière wana. Mama mwilu basalaki mariage religieux na papa Simon Kimbangu. Basalaki mariage religieux. Na kati na union na bango babotaki bana misato. Ndenge toyebi biso nyonso papa Kisolokele Lukelo Charles Daniel, papa Dialunga na Kiangani Salomon Paul, pe papa Diangenda Kuntima Joseph. Mama mwilu azalaki témoin oculaire ya makambo papa Simon Kimbangu. Pamba te
papa Simon Kimbangu kolo Yesu tango akendaki abayi ki akosinga biso musungi yango ezaki papa Simon Kimbangu. Papa Simon Kimbangu akitaki ko kitaki akoko bana musala na yembala moko tezaki na procédure nango. Mama Mwilu abandaki komona makambo tango kolo Yesu azobenga papa Simon Kimbangu asala musala. Mais papa Simon Kimbangu bayi koboya yango. Mais mama Mwilu bayi komona parce que azalaki mobali na ye azomona papa Simon Kimbangu ko refuser musala. Si esalaki kutu tanga moneke kolo Yesu azotungisa ye mingi akimaki na nkamba po ati kotungisa po aboyaki na ye amonaki musala musa kilo pamba te miso ya kolongola mutu moyindo na po tozaki na biso batu te fallait papa Simon Kimbangu ya po toko babatu tozaki pe banyama te ndenge mfumu alonga lobaki tozaki banyama te tozaki pe batu tozaki soko banani. Il fallait papa Simon Kimbangu aya kolongola biso nde papa Simon Kimbangu amonaki kilo wana abali kolinga te po musala nzambe ezali ya kosaka na ngote. Papa Simon Kimbangu toyebi ke ayaki na disasa koluka musala ayi kosala musala po kolo Yesu atika ya kotungisa ya lingi na yete ayi kosala na musala ya na HCB ni toyeba ngote eza compagnie oyo bakosala mafuta ezalaki Huilerie se wana ezali Congo be wana ezali Belge abali kosala kuna siko ndenge bakosala kuna mutu nyonso asalaka po bafuta ye olonga ntongo ke mosali ke lifuti na yo ezali. Mais papa Simon Kimbangu soyo komi ndenge ezalaka fin du mois bafuta batu papa Simon Kimbangu amonaki ntango akende kozwa mbongo babi te yo oso ozwaki mbongo nazwaki mbongo te kasi signature no yango wana. Donc nkolo Yesu abali kokende kozwa mbongo na ye mpona akomplike ka po matino koya bakoboya musala ye bazokomplike. Premier mois azwi te, deuxième mois azwi te, troisième balinga na bite Kimbangu ndeni yo abinga nazwaka mbongo te toyaka na bino awa nde ezalaka na musala nde moto akoreklame nde esalaki ke papa Simon asalaki 3 mois kaka na musala wango amoni ke c'est pas la peine talaka ozosala ozofuta yo te nkolo Yesu akozwaka mbongo ne pe aota pe signature na ye bango bakomona ke papa Simon Kimbangu akozwa mbongo mais eza ye eza nkolo Yesu. Nde mama Mwilu amonaki papa Simon Kimbangu amonaki te mama atika musala ayeko akomi na ye kokende kosoma bakwanga na Kazangulu ayeko te yango na Kinshasa mais ezosimba pe kaka te bato bakosomba te donc moyen te suka papa Simon Kimbangu amonaki malamu kutu azonga neka nkamba kozonga nkamba wana baninga na ye bayiki kosangisela ye mbongo po quand même kozonga maboko pamba te atikaki mama Mwilu na bana nde aye kozonga. Tango aye kozonga asombi nzombo nde tokoka histoire asombi nzombo na ye nde toyebi histoire nde soda oyo fufu ayaki kobotola ye. Donc papa Simon Kimbangu azongaki na nkamba maboko pamba eloko te mpona nini fufu kama tabotolaki ye parce que azalaki moyibi abotoli omoni likambo ya Nzambe elukaka kaka mutu. Papa Simon Kimbangu ifala azonga ne maboko pamba mais mpona nini ekokisela ye kaka ye abotoli kaka nzombo wana pourtant ye asomaki nzombo abimela bala ne mais comme kolo Yesu alingaki akendeka maboko pamba ekwelaki fufu mpona nini moyibi abotoli ye nzombo na ye. Mais na ntango papa Simon Kimbangu aye kokoma nkamba maboko pamba eloko te. Mais sikoyo kokende avant tokoma pembeni ya le 6 avril papa Simon Kimbangu ayebisaki mama Mwilu ayebisi mama Mwilu ke dans le 5 avril ayebisi mama Mwilu abeta ngonga na tongo parce qu'il fallait bana musala na le 6 avril mais to komanye le avant que tunanu apesa e bango ko beta ngonga tango azongi mama Mwilu amoni ke ete papa Simon Kimbangu azaki na kimia te mazo ba bi na ye aye koloba na ye to ko pembeni ya le 6 avril bi na ye Simoni ola nini ozali koboya musala oyo nkolo azali kopesa yo nde alobi na ye Simoni koboya te ngai na kopesa yo maboko tala kaka nde tozalaka atala mokili boyo ozala eloko mo charge moko boye falo mema yo moko ozokoka te mais soki moto aye tika na tombola yo ekosoulage yo
Donc papa Simon qui m'a fait soulager. Ah, moi si à maïe. Et puis courage, il y a un dimasiko à sala musala. Si vous avez sala musala ngo, demain le 6 avril, ndé a fait qui maman mouille. Avant maman mouille habite maman mouille bouton tort avec une à 6 heures, pas bête on a 6 heures. 6 heures que maman mouille habite ngo na tongo. Pour nge beti, donc il dit c'est que l'icam. Quand on a les bêtis, ça n'a pas eu occasion. On a eu une bêtis. Des papa Simon qui m'a abandaki musala nae na mokolo ya le 6 avril. Donc papa Simon qui m'a abandi musala nae. Toyebi histoire papa Simon qui m'a bayaka kokanga ye. Bayo kanga papa Simon qui m'a il fallait qu'il ait prison. Avant qu'il ait prison, ba sambisa ki ye na papa qui se loquait le peu ba sambi. On a papa qui se loquait azaki na âge de 7 ans. Papa Dialunga na âge de 5 ans, papa Diangé na 3 ans. Papa Simon bakeko bakangi bake na ye basambisi bakatele boloko. Bake na Lubumbashi. Papa Simon bango abakenda baki akina besoin mona mwasi na ina bana na epo basolola. Mais bango baboyaki nde train moye kende ezalaki te. Atelemisi train. Pas numéro te mais train telemi. Jusqu'à ce que moi si nanga foya anaban. Donc maman moula yaki basololi na bana ndi papa Simon Mbangu ok de siko train et que papa Simon Mbangu accueilli 30 ans de prison. Donc maman mouilu sikoyo ayeko tikala yemoko na bana mikie. Sota nazama yele mingi atali moi si oyo na bana oyo donc baza peka danger. Donc maman moulu ayeko tia na résidence surveillée. Donc tozali awa donc basoda bazinga maman moulu bapesi ordre. Maman moulu ndaza na bayo akoyi kosala musala te, bakoyi kokabela ete, akoyi pe koteka te, talaka bino moko totala toyebaka ndeti bavie ya mboka ndenge wana. Balobi na oke koteka te, bango bavivaka na bilanga ndenge ezaka ndenge toyebi. Sikoko teka te bakabela epe te. Maman moulu pasaki na moto kosalisa ete, maman moulu amoni pasi na bana mike talaka bana 7 ans. Wana papa qui se loquait le aussi relégué na boma kuna colonie scolaire. Ateleka bana ni balé papa Dialunga na papa Diangela. Maman moulu anyokwame. Muta kosalisa ya zalité. Sikoyo maman moulu ndenge totangi na esika oyo. Maman moulu ndenge azalaki wana malgré pasi na ye. Donc si papa Simon qui m'a wakenda maman moulu pasi na ye donc degré na otoko ko mesurer monter. Abana ko nyoko les tortures moko impossible donc moyen ko lobela ngo ezate. Kasi maman moulu a ndenge totangi na bison azaki na bobangi te pa bata yeba kike nzambe na ye azali papa Simon Kimbangu azali pa mate soki peut-être ezalaki biso na tango oyo mobali po 30 donc espoir oyo ezali lisusu te kasi lokola ya ndimaki komimisa Simon kilo alobaki même si bakoboma ndimi kutu kasi na pasi ya mama moula bakobokolaka bana ye na pasi kolese bango na pasi mais maman moula abwei ko wangana papa Simon Kimbangu ke lokola pasi lika tuka na tiki nanga po azaki pe batu ba pe masengenya muli on pe otika na kaka makambo yo te mubeli mulusa kei na ye kasi yo bazanga kite bazalaki kasi maman moula lobi jamais ndeto tutanga ina na matela biso awa soko la pinda ina Matthieu 5:33-37 pour le pinda il faut qu'on kokisa donc maman le comment là avec Simon ngai na ko edo azaki déterminé atika kite baki tia ko komisa ngona suka ndeto tangi mukanda oyo pamba tazaki mwasi ya mayele ayebaki loko nini yazalaki nango koluka ayebaki nyonso parce que abombaka pe ba secret ya papa Simon Kimbangu na ba archive ya papa Simon Kimbangu mamu la zaka nango abako bomba ngo to kundona mabele po ba yinya papa Simon Kimbangu bazwa ngote abako bomba ngo
tema kazaki mosi ya mayele ya bwanya abomba ki ba po ba shiba parce que nyonso ezalaki na kati kofanda ndenge mikolo ye kopusana mama Mwilu ntango toye kokoma na le 12 avril 59 mama Mwilu asalaki programme na papa Diangeli asalaki programme mais avant basala programme mama Mwilu ava amonaki mikolo komi kopusana ya kokende ayebisaki papa azwa mokumba papa Diangeli na kuntima mais papa ba koboya abi mama te toza nanu bana tokoki te abayi ko refuser mais mama Mwilu amonaki ke kozwa kaka mokumba pasi namoni ntango na nga ese ekomi kopusana mais papa mfumolongo abayi koboya mais mama Mwilu abako convaincre toujours bango te mama toza nanu mike moyen tozwa mokumba ezali te ti yai kokoma ntango topusani tokomi pembeni ya le 12 avril mama Mwilu ayi kobenga papa Fumwalongo po basala molulu ya kopesa bakarte na bakatéchiste ya liboso ya Lingomba molulu yango esalamaki na Ngombe Kintsuka nde pa basalaki molulu ya kopesa bakarte ya liboso ya Lingomba nde na Ngombe Kintsuka wana pe kaka nde papa Diangeli na basalaki remise et reprise na papa Diangeli basalaki mokolo yango remise et reprise mama Mwilu azwaki mokumba atikeli papa Diangeli donc mokumba wana apesaki papa Diangeli na ye moko te ezalaki na bandeko na ye na bomoko batalaki teke po azalaki leki te ezalaki déjà programme ya Nzambe esi babongisaki papa Diangeli azwaki mokumba na ye reprise malgré ça malgré abalaki koboya bazalaki na choix te fala azwa kaka papa Diangeli na kaka na molulana ayebisi papa bamama po mama bazalaki wana alobi na bango Diangeli akuntima tala bamama na yo alakisaki bango bamama tala mwana na bino donc alakisi papa Diangeli akuntima bamama alakisi pe bamama mwana na bino alakisaki bango mama Mwilu ntango esali bongo nzoto akomaki sikoyo koprépare déjà départ na ye po alongwa na nzoto oyo ntango amonaki ke ifala tika nzoto oyo ayaki kobenga papa Mwambanza po alaka ye Mwambanza akeolaka papa Mwambanza ti mama Mwilu ye kozonga azongaki asangaki na mama Kiwa Sisulwa donc bokilola ye mwasi ya mama na biso mama Kiwa mwasi papa Mwambanza asalela ye bintsukulu lokola solo alambele bintsukulu akolia mama Mwilu aliaki donc bakamoni osalama entre donc il tombe le 26 na butu ya 27 mama aye kosalela ye bintsukulu nde aye kotinda batokela ye mai wabenga mai yango mai ya poudre melaki na nini za mai ya nkamba donc synonyme nango po etokelanga mai ya poudre bato atina baka etokele mai po mama Mwilu azalaki maladi te so ayi mama Mwilu akaki kobela aki maladi te baki kotokele mai mosusu mama Mwilu aboyaki kosokola na mai wana nde bake lisusu kozwele mai oyo alingaki ya nkamba ntango baye nango amonike wi yango mama Mwilu asokoli ntango asokoli mai aye koloba bayela ye bilamba oyo papa Kulutu po papa Kulutu asomela mama na ye bilamba na ye oyo alataki ntango akufa mutu asombaki yango ezalaki Lingomba te nini te ezalaki mama Mwilu papa Kulutu asombelaki mama na ye elamba ayiboyela ngai elamba papa Kisolokele asombelaki ngai bayeli ye elamba alati ayebisi bango soki naza lisusu te soki natiki bino bosokola ngai lisusu po asa sokolaki na ye alati pe bilamba na ye ayi bosokola ngai lisusu te bolataka mpe elamba mosusu te bochange nga te donc akendeki elamba oyo papa Kulutu asombelaki apa lobi abike soki mpe soki ntango ngai na kokende bolela ngai na mabondeli mpe na banzembo donc to balela ye bongo
donc kolela oyo mama mula lelaki balela ye ezalaki na mabondeli pe na banzembo. Mama mula alobaki lisusu parole oyo mikolo oya tango lingomba batu ya mayele bakokota lingomba bakokamola lokola tokamolaka bilamba. Pasi oyo mama mula mona ye kati na lingomba po lingombo ekoma boye lelo oyo lingomba oyo ekomi ya kosakanela. Donc surtout biso ba mama neti ba responsable kotala papa mama mula pesi mukuba pa ya ba papa atiki mukuba le pa papa misato papa kisolokele papa linga papa diangeni bango ba tango bango bazwi mukumba ezalaki pe pasi kofingama toyebi ndenge mfumo longa ba kofingama ba qualification nyonso akobazi kutu ngai nazali ndoki te naza pe magicien te mais po balingaka ngai te bayebaki ntina nzambe afingami kasi yango te mpe esala ete mfumo longo atika musala akontinue musala na ye ntango bango basisi ya bango baye kotika ava papa kulutu akei papa fumamba ilongo akei papa fumamba ndatikali abengaki bapapa aisai bango kopesa lingoma na bango te bozala bomoko soki bosengi likambo ngai na kopesa bino azwi responsabilité daye parce que bango bazoki pa ya mama mulu azwi apesi bapapa bazwi batiki pa bapapa na biso versi toza na bango lelo bango mpe bazwi kasi pasi na niveau moko tokolinga te ntango bapapa bazwi parce que ebandaki déjà biso bamama tosalaki makambo moko oyo ezalaka te tolongolaki bapapa nano bilamba na centre bilamba bamama parce que mama mula azalaki mwasi ya mayele asa abongisaki nyonso biso toye tobuki yango tozwi échec te kuse ntango biso toboyi tolobi bango te lingomba ekokoma ndenge tovivre yango 18 ans et pourtant mama mulu amonaki pasi ntango amonaki pasi ezali mpona biso tosepela me tobalukeli toba bakoko na ye topesi bango baqualification moko impossible baza bandoki baza bamagicien nani ayebi te ti kotala kutu liwaya mama marie na papa fimba basali meme batéâtre mpona kotyola bango marie kofingama kotyola toza ti lelo ti toke kutu plus loin tolongoli su bango bilamba mama mpe aza na kati complicité kaka mama bango tozokele mpe babiso mama et pourtant mama mwilu azalaki asa bongisaki biso toye kodétruire tozwi échec responsable toza bairresponsable pali tobi bamama ya zoba po papa diangela mama mwilu ase tala bamama na alasi bango bamama po makambo oyo toza nango kovia soki bamama bazalaki te biso makambo ekozwa ampleur te kasi ko bamama mpe twakuyaki po éduquer une femme c'est éduquer toute une nation ndenge mfumo nango baloba soki mwana teli suki eza foti ya baparent 18 ans yango ya résolution bana wana nyonso babotami na résolution parce que bango bayebi makambo mosusu te eza oyo bazoteya bango mosusu okomona azofinga papa ngo mpo kotula oyebi papa Alphonse oyebi papa Christophe te nayebi ete me epai azosokola ye okondima te ayoka makambo mpo banani mpo mwana ntango réseau aki mona mokie omoi te eza babomba retardement mpo baokolela likambo wana yango omoni na mokolo oyo mama mulu alobaki ntango bapapa bazoboyaki mama mulu akende te mama mulu alobaki botika ngai nakende kozalaki mpovela molobeli na bino mpo ete pasi esila ntango mama mwilu akendaki tomonaki lingomba eyaki kozwa
bon somme reconnaissance officielle ngoma na 1959 après wana indépendance ya pays africain belé zwaki pour la nini mama mwilo pour azalaki mwasi ya mayele a kwesaki responsabilité na été malgré torture nyonso azwaki na poto yoka wanka peut-être na sango poto vivre en te bana mikie mobalité mobala mpa ko yate 30 ans ti papa simo ki mbangu ko ne utaka lubumbashi yaka mama mwilu on a pas assez qui mama musaki akenda parce que mona sous physique maté kasi mama mula zaki moi si wazaki na relation spirituelle so kaza na passe bengi simoni donc automatique simoni mbala moko akiti aye ko salisa relation spirituelle pamba te mama mula lukaki bokonzi ya likolo donc totangi yango awa na Matthieu 6:39 to luka liboso bokonzi ya likolo manso ko pesa na biso pamba te mama mula soka lukaki bokonzi ya likolo te mais nyonso ya sala anga sala ngote a bénéficier ki matériellement te mais soka sala ki yango ayeba ke na simananga fruit ya kitoko kozala alwa yi bokonzi ya likolo yango wana nga na yo mama ndenge tozali awa lelo question etune tozoko tuna na tozali boye ngai na yo lelo le 29 avril écoutez le biso ndenge ni na bizaleli nini puisque mama mwilo azalaki mwasi oyo azalaki extraordinaire ndenge papa zoloba azalaki mwasi mo ordinaire te lelo soki mama mwilo abi aya kokona to combien akozwa puisque na centre d'accueil jour mona kendaka katwaki l'église papa Fumalongo à lobby fufu ya ba Kongo eza na combien bato ba lobby oh bapesi prix bongo ya bandundu bato bapesi prix tozaka ebele genre na centre papa abi oh pourquoi différence entre fufu ya pembe ya ba Kongo na ya bandundu oh parce que ya ba Kongo ezalaka pembe oh kuna ezalaka mundu voilà ni la qualité papa ça a besoin kutu susu te ke ya quantité te on a besoin de qualité oh tout au sali na kati ya libota ba papa to aussi makambo tout au sali au fait les cas qui 18 ans pour finga na ba télévision maman mula otala bisoka bu oh asa bongo se beto to bukinda kuda nyos kwa abongo se kinyo yo lingomba ndeza mamusu se basi ba bongisa yo bapa batika ki ngo ese ba bongisa lo ba nyos ya kolongeza kite preuve ne ke ton pa mfuma mbanda tika na biso 9 ans a changé te abakisi te alongoli te pourtant so otala boyepe aza nzamba ko ko changer abi to sala ko papa leke tika ki a changé te parce que maman mula tiki bongo bango bazui bongo bapa ba changer pété kasi pole ni kasi lelo lingongo eza na sisio pona ni toloki komitambusa biso moko oyo totika nzamba tambu biso to mitambusa yango moni pasi na biso pamba te papa mama mulu abai na kam ko oyo apesa bakata biso bango botosa oyo nyonso jangenda kuntima ko bana bino apesa bango déjà que oyo nyonso ko bana bino botosa donc le but totangi na makana na biso awa 1 Samuel 15:22 kotosa eleki mbeka ayisa ki bango botosa nyonso papa jangenda ko bana bino botika katala la na kanda asa pesa bango déjà kwa bayi ke nyonso soko biso to le but mitambu sa biso to boyi kotosa. Où sommes-nous? Tokomi wapi? Le monique bouleversement mondial. Parce que par exemple, Fumalongo a lobby. Tozo que na l'an 2000, nini ekozala. So to la dit un message na e. Nini ekozala bouleversement mondial. Ezali période avec bien ezali période ya triage ya koponama a préciser. Tozo que na l'an 2000 nini ekozala. Période ya triage ya koponama. Papa a besoin de soutenir qu'il y a quantité. Non. Tout total est bouquet. Papa a besoin de master.
toka yimo kola bien papa solo lo baki yango toko bonde asu toko sela su te o ba non toka ka na moko papa Simon ki oh tout au sali e ko lekela kaka bomo siko tango to na bouleversement mondial mokili tozo biso mo tozo vivre en lelo ba tozo kufa donc on te ba en vrac donc moyen te siko nani ko pesa biso solution e siko toza awa pour solution zwa po papa Simon ba ko bomba tu nyonso tuté ba musu ba kotika qualité on a siko ngai no to kozala ponzambe okolia ligoro do lelo be makwanza ko bingo lelo te pomi baka papa to kaboli bango to baby sipe lingomba to mone loko te papa Simon bango ta biso lelo oyo siko to komi wapi pasi oyo siko ezo lukula nani akosilisa ngo oke mutu akosilisa ngo ezali kaka papa Simon kimbango soki ba papa basangani ba lobi likapa biso bo sengi fo mbata biso bo sengi ngana sali mbala moko ezo senga siko bazali sika mo ngai na yo to lobi jamais bako sanga te poani mais nzoka nde oyo nzamba zo bongisa mutu ayebite ndenge papa Charles baki atterrissage ozala forcer tango avion ekweyaka catastrophe nezalaka to mwika ndenge ezalaka ti siko ngana yo mama mwilu bizali ya mama mwilu toza nango même ngai pe na oteya bino na telemi awa naza pe mwasi ya ntoma so abi mama Emerance aza mwasi ya papa Firmin donc na mwasi papa Firmin aza nzambe bapapa baza banzambe bango nyonso toza ebele na ngamo toza ebele fona mérité Oso mama mwilu ataleki ngaza na mwasa papa Simon Kimbango tika na sale kobo okapi mbala za na EPT ake na ye siko banu ya mikie na mndako boko la bango nde toki na prière bamusopi akendaki mama mwilu yaka na boko lo bana to linga na biso soki ngana otongo sala ngote tala kaka ozana bana mikie siko soutien zate mais mama mwilu nyoso na ezalaki pa na ye pamba yaki n'importe parce que de loko ya munene wana te siko bizayela biso ngana soutien biso toza tozwi privilège malgré confinement to vandi awa donc to bi confinement ba bakanga mi mutu fois ça jamais de conscience pour ce moment mwilu azaki mwasi ya mabondeli relation spirituelle na ye ezaki intact aluka ki bokonzi ya likolo kasi ya sete ozo lukeka ya mokili akatika makambo yango ngai na yo tolobi nini lelo zali mokolo mama mwilu alongolaki nzoto na ye ya mosuni mpona kozwa oyo ya likolo donc banda papa Simon Mbongo atikaki mama mwilu ti atika so asalaki 38 ans 10 20 30 ye moko mais azalaki responsabilité na ye azwaki yango azalaki déterminé qu'il pleuve ou qu'il neige abaki responsabilité na ye azwaki yango penana asimbaki yango ti ndenge ningomba ndenge komune lelo bato ya makasi bakobetela yango tolo parce que papa Simon Mbongo otika lingomba na ye etikala kaka boye libela po matabaki lingomba kaka moko ekotikela ezali ya ye donc bapapa tolinga te mais ntango bakozonga ni kozala biso ndenge nini ngai na yo tokose retrouve na camp nini puse nzambe kosala oyo ye même si tolobi ekozala te soki mpe nini lokuta programa nzambe moto ayebi yango te oyo ye ekosalama tolinga te ekosalama alors bamama tosala na échec tobii bamama ya mayele to ya zoa parce bamama muli azalaki mwasi ya mayele responsabilité na biso oyo mama muli abaki papa tala mama na yo abike alasi mama na yo papa diange na tala bana na yo alaki ba mama na yo tala mwana na bino asalaki bongo biso ba mama lelo toza wapi tout ça là examen de conscience moko na moko tozali boye tozala na bobangi ya nzali parce que mama mula azali na ba qualité oyo ezosenga penza ke azala
aussi Nzambe abundaki a persévéraki persévérance bongo donc moyen té atalite ko funa sosuki nini soki pe a éduqué bana nae malgré pas éduqué bana très bien ti bazo kola ba azo cadre bon ko baki baza banzambe malgré ki nzoto baki banzambe ba ti ba tuwe mama na bango ndako mama mulu muta mawe kinchiona na mtako kabele ko beta bilamba ko longwa mwasi nyawa ko ndima bonga souffrir bongo mais nyonso na po andima ki responsabilité ba ki ko mema ngo tina suka donc soko so o lapindai mema ba papa ba ju responsable bango o mama bonga pese bango ba memi ngo ti ba mu la pese bango ba memi ngo ti ba tire ba papa de bazali de biso to bité e ko sa mate yo ko ta bango soki to ko ta bango soki siko to lobi nini na mukolo oya mama mwe bizai na biso ezali ndenge nini ese ko to sala effort vouloir se pouvoir surtout lingi faut papa ba faut to za ba donc to za à l'extrême to mona karaté ah loka mama mula sala ngaza ngo sana nga mabe non non yango na kati to ozonga bon sima na kati ya to to kinini ezali koloba ke to luka liboso bokonzi ya likolo zama lobi na komonisa boboto na ngana batu koto na koto ba oyo balingaka nga pe bakotosaka mibeko na nga tozali censé ya kosimba oyo mama mwilu atikete tolanda modele ya mama mwilu azalaki mwasi ya kopona te ya kokabola te ya kotonga te ya koboma te misala nyonso ya mabe mama mwilu biso mpe tosala effort na ngamu na telemi awa etanke mwasi ya nzambe parce mama mwilu mpe alelaka alobaki ah simon salisa mwasi basi ya bantoma bakobikaka te nga mpe na telemi ya liboso na bino na mpe mwasi ya nzambe mwasi ya ntoma fona mérité yango fona mérité yango tina telemi bona zoteya na nga na bino fona mérité nde naza boye ah nasala na nga boye nasala boye ah nasala nga mosa pa fibela kobika na nga kaka yango te fumu alongo alobaki yango alakisaki monene ezali te mpo nazali mwana papa simoki mbango aza nzambe met akolakisa degré ya likambo monene ya likambo yango mokolo oyo ngai na yo tosala examen de conscience totala touti wapi tokomi wapi tozokokende wapi mama mwila okela biso mawa parce que solution ya oyo toza nango lelo pasho ye na mokili bato nyonso bazokima kokufa ya nzoto biso tomoni awa bamaske kosukola maboko nyonso azobanga kufa ya nzoto me tobosani ke kufa molimo ezali mama mwilo andimi yango nzoto soki kokufa nango me molimo ezala siko nga na yo tozobanga kaka ya nzoto bongo sikoyo molimo mpo kufa molimo nde eza kutu babekoleka ya nzoto soki okufila nzoto so molimo ezali propre omoi te ke okozwa oyo opasi moki mbongo abongisi parce que bisengo na ye eroya na baoyo na bakalite baoyo bazali kolanda bolingo mibeko mpe misala soki te rien à faire tosala makasi totika mabe pamba te sacrifice kaka moko papa atingi biso ya kotika mabe libela mpe ya kosala malamu fumu alongo toyebi ngai te tosala nyonso mpo tosepelisa ye tata na biso me satana te tosala nyonso tosepelisa tata na biso yango totanga ye na 1 Samuel kotosa eleki mbeka mama mwilo atosaki bapapa misato balandi nini yango ndenge etosamaki bapapa mpe tiso bazolanda biso mpe tosala effort po mokolo oyo ezali mokolo monene mama mwilo alongaki mokili bayini na ye bakufaki soni
abanga kite na mama mundele yo telema fuzalati mais mamula donc akibe kuto bako bomangai bako sala atelema ki mindele pona olakisa bango ke azaki na bobangi te passage aki sûr papa se bemba ngazali pe ba kokaki pe ko boma mama mulu te ti mama mulu akokisaki responsabilité na ye papa se bemba ngatikelaki biso te na tout osali tobiba mama ya zoba to ba mama mayele question tuna tobiba mama ya zoba to ya mayele parce que monse mayele atongaka ndako siko biso moto détruire yango ndako yango ni lingo mama mula pesa biso asa bongo se pitoye to buki yango to panzi to bete nango tolo biso to ya biso bo kende kaka libela donc pas mama mulu so mama keso e kende ka pas e kende ka pamba ka bo non to sengi no c'était que so nzembo wemba iliboso impovela na kwame iso nganga munza pasiwa fuloswa eso na kwame iso nganga munza pasiwa kembela ezola kwame iso nganga munza pasilwa fuluswa ezola kwame iso nganga munza pasilwa kembela luya mule bana ngele yafina metatelo ngele bana ngele yakala kipopela zengo wa zengoka luya mule bana ngele yafina metatelo ngele bana ngele yakala kipopela zengo wa zengoka luya mule bana ngele yafina metatelo ngele bana ngele yakala kipopela zengo wa zengoka mama mwilo kimpovela lelo akendaki mpo akende kosengela biso azala avocate te papa alobi avocate auprès ya papa Simon Kimbangu mpo mokano ekatama ntango mokano ekatamaki biso mpe lelo mokano mpe ya biso malamu mama mwilo akatela biso mena bizaleli nini totika mabe pamba te eza na litomba te nzoto ekokufa me molimo na biso siko pase nzoto ntango tomona moto soko moto akufi alali wana azobouge te ye moko kutu amemi soki aza place nini ata bozwi ko tobomba ndeko na biso oyo mpo tomonaka ye kaka akopola solo okomboza oblige bokunda ye me molimo totika kobanga kufa ya nzoto tozala prêtre pamba te eyebani mokolo te moto ya moto aza na mokolo na ye me tolinga tokufa ya nzoto me ya molimo te parce que ya molimo kuna ezali vie éternelle donc ya molimo soki ekufi donc nga na ona yebi te litomba nini tozwa na pasi tozali mona na lingomba tozala lokola mama mwilo
abanga ki kufa ya nzoto te po lelo biso tozobanga kufa ya nzoto ta ba biba zo sila boule fubalonga bi bouleversement mondial l'an 2000 tozokende nini ekozala bouleversement mondial bobondela makasi ezali période ya triage donc nde tozabo papa osala ya triage na ye tozomona kaka bato bazokokufa boye mwana papa simoki mbamo yo moko ozoka déjà position toza na change tovandi ya papa azali wana chaki tomonaka papa kuna kofa mabondeli bobonda papa osala nyonso tokomona bazoya koteya papa dernier koya awa mateyi papa azoprépare biso soki biso tovandi na esika oyo elobeli na biso etamboli na biso na baoyo bazali libala na biso bana libala bakozala basoki totala mpena likambo nde ezali awa ezali ndako ya nzambe oyo tu eza enregistré tu tosalaka na kati na esika oyo malamu osali mabe na libanda awa oye kosenga pardon mais so osali mabe awa kozala kokoma petwa eza pe soko olingi peke okoma mosantu kokoma to soko olingi okoma donc soko olingi vouloir se pouvoir tovandi ana esika ya bule ndako ya papa nzambe esika oyo toza lasio esika ya bule bizali na ngai na yo na ngai na bino tozokomérite oyo ya mama mwile po mama mwile utovandi tala ya mokie findako ndako nezaka na ngombe kintsuka kote ndaka papa kuluso ndaka mama mwile ezalaki wana ezalaki netani ezalaki netani ndako ya mama mwile mengano leo tozolia tozometa tozosala nyonso toza à l'aise po mami asalelaki biso tozala bien biso bamama tongi na valeur te mama mwile aye kovalorize biso kati ya mokili toki so eloko ezalaki biloko ezangi ntina mwasi atelema te ndenge nazoteya boye baneno ndeni tozalaki biloko pa mama mwile nde aye kokomisa biso bato biso kaka bamama te na batata apesi biso valeur na mokili tolanda bizaleli ya mama mwilu pamba te bizaleli na ye nde yango esalaki mama mwilu lelo biso tovandi awa mpona kokumisa ye pamba te misala na ye ezo elandi ye ngai nyonso tozosala mabe misala biso mpe kolanda biso mwa moto mosusu soko akufi bato ye mpena misala ya moto moto kolanda nde tozali awa ngai na biso bino na repete yango nazali mwasi ya ntoma me susi na ngai mpe ezalaka nasala effort alelaka mpe mokoso na vandi esenga mpena na kobike mamulu alelaka bongo ngai susi na ngai ndo kotinga mame mwasi na telemi awa alelaka po mosuku aloba sikoyo mama papa mpe ase akenda na ye sikoyo mama mpo ani azalaka kaka na gombe eza te navandaka mpona plaisir to nini te nazotosa oyo balori mama zala boye nga mpe nazotosa nazolanda oyo bazokoloba na nga ezalaki teke na volonté na nga na ye kaka nakevana na gombe te ezalaki bango moko ntango papa alobaki na frisi bandeko bazalaki te oyo akangaki ntango na yawa nayokutaka meme likambo puse ngai projet ezalaki nakende peut-être poto bandeko na nga baye babengisanga nakende mais sikoyo liloba ekwei naza oblige na tosi po soko na tosi te naza na problème naza oblige nazala soko ntango nazali fo nazala tout droit soko naza gauche droite ese nakomérite mwasi yaki nzambe mwasi ya ntoma nakomérite yango te moi place souci na ngai etelemi naza nga moko te toza ebele na répétant po tozala tomérite ndenge mama mwilo améritaki tozala tomema responsabilité na biso oyo bapapa toza pembeni batomema tozwa yango tomema po baba ya solo balandaki nzela ya mama mwilo yango wana ngai na yo tozala na conscience toyebake mokili eza lisusu nde biso toyebaka te eza susu bongo te pe tozala kuna
tango to ke ay ndako ya mundinge zo zika yewa pe ayo mo pe ko ya so ndako eziki o to zala ngona siba mfumuti o eziki moto zo ya kasi ko ba pe awa to ko sali ay futo bo banonu moto ay po biso ezika te ndeti kuna to ka kuna moyen te so ki biso ko za te ke o malade peut-être forme mususu tango su forme mususu fo nzaba yebi nini o sala abandi na nkuna ozoka bibebe papa tela ba nombre o c'est ce qui 50 millions ce qui ni tozo yoka biso tozalo tozo pema tozo bima tozo lia tozo mela mais kuna ba bazali confinement o sakana te to ko folo ko ba soso donc o kufu donc ekuto baselo siko ngai na yo na o nyonso esalami na oto sale lingomba libota e mama mouye tozu pe siko sort na biso ozala ndenge yango papa lobi na biso tozala aza na posa ya qualité quantité te nde papa tozala ba extra donc tozala à l'extrême po kanda ya nzambe ezali koya ekoleka te oyo nzambe alobi kosalama akopona ba oyo bazali kotosa oyo ndenge ya azali kolinga soki te rien à faire toyembaka nzembo ata moko mibale misato bakoyika mpiko toyebi nzembo isolokele elombe abaki bi abaki ata moko mibale misato bakoyika mpiko abaki yango très bien mopepe ya molimo eseye ezoningisa na bandimi ya lokuta na bandimi ya biso toza na turbulence tozoningana siko nani akokweya nani akosimba surtout na ndenge mikolo mpe lingombe ningani nde papa lobaki papa Sami boye toyoki sikoyo etouche pena niveau pena oyo pena ko so ozana kondima te moyen te kasi nzambe ntango asala likambo ayebi ntina nini asali ya likambo kitoko ebomba yo place wana banani bakokota na piège ngala papa fombanda tikaka biso natuni papa po ntango na ngai nazalaki na 2001 wana na août ngai nakendaka nazalaka na zemi ya papa Charlie papa atiki biso ngaso na tuni po biso petit papa bakena biso kenaka nkamba te tozalaka pe ngai mama nana bamama toyiso pe karte tokendaka te vi nde tozalaki papa atiki biso na mboka na nkamba o te na hôpital so mpe na yela o te wapi na kiemba kiemba ngo elakisi nini piège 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 siko tokoti yango te mpo nzambe akotikala kaka nzambe papa akotikala kaka papa akotikala kaka nzambe siko nga na yo tokoti piège te na ndenge sekuse tokoti na piège yango te tolobi te totali te tolobi te tofingi te tosali soti piège ezotouche kaka niveau moko donc oyo pena ya ozoka pena ke moyen te parce que neti na lingomba soki bapapa eyaki ke oyo bambuta bakabwene nango nanga okipe makambo etala papa simoni mbongo asali nani kuna mpo atala siko wapi bandimi ya solo mpo ateyi panda 51 na po tuna 51 na ndenge nini fumwa longo ateyaki 42 ans fumwa longo ateyaki 42 ans fumwa mbanda bakisi 9 ans esali 51 na oyo bateyi biso mama ata universitaire 51 na mateyi réseau kozala te onga na yokaki te onga te 51 na ya mateyi atakuto toyebaki mopepe ya molimo esi eye mama muni molobi solution ezali kaka mama muni ndako olobela biso mais biso sikoyo tozala sikoyo tout droit po tozala épargner soki te mopepe kobema biso parce que ezoningisa sikoyo bandimi na ya lokuta na ya solo biso nyonso toza seku sikoyo il faut ozala pena ke soki te moyen te
tobondela makasi sacrifice moko totika mabe libela soki te tokozanga bokonzi oyo kolekela biso kaka batu mususu baba kozwa yango nde papa baki bana nga bilembo bazali ata totikali soki pe 10 20 bana bilembo bazali pe biso baba kimbangisa oui bakimbangisa mais tosala bo soki te ekolekela biso kaka boye ya bilembo baye nakopesa lingomba ya molimo mosantu na bapaya oyo bakoyebanga se na mokolo moko po bakamba bino bato bobetelaka lingombo yo tolo tolo lelo bato bobetelango tolo pasi ya mama mwe tolo ya biso papa sima alobaki ntango papa kei bati abi soki bokaboli biso boprépare chèque na biso avec un très bien donc tant que bazongani te eloko te préparer déjà chèque avec un très bien soki bokaboli biso bopréparer chèque na biso soki nga na batami na nsima ya ndeko nanga ese okomonanga kuna kofinga koto 18 kaka kofingana bakimbangisa biso na kofingana ba télévision 18 mobimba la kaka kofingana to bosse ni kutu responsabilité na biso ezate mais mama mwilo amemaki responsabilité na suka ba papa amemaki responsabilité balembaki yango te ba papa bitolo yango pe lelo papa Vinci ba mape ya bango ebongo biso